Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Bonjour maman. Bonjour. S'il te plaît maman, nauti komi na bandal na ye na kauka naoluka veni moko boye ba bajota. Est-ce que okoyeba yango te? Bajoko. Ah bon, Ah, bajoko. oluka numéro combien? Oh, 11. Ah, c'est bon. Omoni avenue. Oyo. Eh, avenue oyo okoti boye jusque na coin soki okomi kaka na coin otuni kaka avenue Bajoko. Non, non, juste so na kebo na coin wana. Na coin kaka otuni kaka avenue Bajoko numéro. Nakangi bino. Oyo nani? Okangi nga na makasi awa. Naotuna oyo nani? Azoluka aoluka avenue yango na Yo, opesa aoluka avenue. Nayoki kombo te na monoko nazoba aluka avenue. Kombo te nini yango oyoki napesi ye kombo avenue aoluka kombo avenue yango napesi ye kombo avenue. Nayoki kombo hotel ozopesa ye adresse mpe osimbi na oyebi ngai yo wana ebandi. Yo na mwasi na ngai nazoloba kombo hotel. Yo na mwasi na ngai nazoloba kombo hotel. Tala, nazoboma yo. Esu ba policier baza wa. Tika wana. Papa, papa, papa tika. Kasi yo manu. Oyo koko ya Brazza. Ezali ya Brazza. Eh. Bino ba Brazzavillois. Awa election ebandi. Lifale kutu na bianga Amelia Luzolo mama na Marise Luzolo. Amelia azali mwana ya Ismaël et eh, Isabelle. Mama pasteur, yo yebi yango te, bango bakokitela na Brazza. Il faut kobianga bango bakitela awa na Kinshasa awa. Ye il faut azela Thierry Base. Mwana aza milimo mabe. Aza na milimo mabe. Nauti kokanga na mobali kuna. Azopesa na direction bakende na hotel. Yo pe na kati ya hotel. Mama. Moto wana akotuna adresse te. Ozalaki na nzela nani? Ozalaki na kati ya flamingo to na balabala? Papa, mwana mobali aye azopesa ye adresse ya direction ya hotel. Yo boza kosala kotoma mabe. Yo okomi okomi eloko bangala. Hein? Bon. Papa, permettre nga nabeta ye nazo. Non, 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 non. Yo okomisa ye mbunda miso nino. A chaque fois oza kobola ye kuna na nsima. Okanisi nga naza kosepela. Papa, aza mwasi na nga nafutaka mbongo na lupango na ye. Mais il faut Pesa ngai obeta. adresse, papa. Soki obomi awa. Nakangi awa moto akobima aza te. Nalobi naza clair. Boza kosala nga ambetima na kati ya lupango awa. Tata. Papa Maswa. Mwasi na ye awuti na libanda. Ah. Ye akendaki soki kosomba eloko nini akangi mwasi na ye. Aya abanda kobeta ye awa. Yo oyebi te ke soki likambo ekweya bakoya koluka ngai na ndako na ngai. C'est quoi ça? Information ozopesa eza bien te. Nakangi pinela na mobali. Etali biso te, lekisa biso. Nabi moto abima ate mwasi na nga po. Manuel elongo wana nakobeta yo libanga Yo beta ngai. Papa soki oza mobali pena bakata ngenga. Longwa wana biso makambo na ye na mwasi na ekipe biso te. Nalekisa biso e manda nalekisa biso ya malembe. Totelema te ninga fona bima ere ekei. Papa pardon lekisa bandeko no babima. Mwasi na nga liboso. Lokola yo olingi kosokola. Longwa na pete nakobeta yo eloko mwa mabe. Ifale kwanda wana esili wana bokende kaka alongola yo molai ya pamba moto molai awuti okoki kobimisa ye aza kotelemisa mpaso atelemisi elongi lokola poto ya monima tala moni na lupango oyo bokokamata bapreyavi bino nyonso yese natere eloko nini azango nini se makolo epiniaka piniar yo epiniar pinela yo pinela ima epinele nalobi na yo boye mobali na yo atika buzoba wana aza kosala mobali na yo aza na nyongo ya mwa euti koleka mwa oyo euti kosila oyo nani kutu kofuti nga mbongo te nalingi buzoba te lobali na yo aza eloko te aza eloko Pinela, to namona ko boye nayokaka pasi wa ndeko na nga mwasi na kati ya ndako na yo eh, ozalaka lese te dede mobali no tongo midi pokwa azobeta okokanisa azobeta taba Pinela yo na mobali no bovivre ndenge yo moko vraimen osantaka ke na kati ya ndako vraimen oza alaise namona kuna elamba moko ta malongo olataka lipapa malongo oza nango te ata baplante oyo baninga baplantaka ya synthétique na motu na yo oza nango te mobali no azosouffrir yo azosala oboye ese na kati ya kishasa oyo oza na ndeko moko te lelo soki mobali no asali baevre oyo mabe asalaka oki kokima okimi mpo bandeko wana oki ovanda pinela no namoni oyo esika ozwa ata nzungu te Olambi vraiment biloko ya malonga ata ya libanda no namona te. Eza na kaka kwanga. Soki kwanga to koti na map. Tala nga moninga nde nazali. Ye pinela. Esalaka nga pasi. Berger. Ndenge olobaka na mwasi kitoko nayebi oyo nazali. Ma Berger na na choix te. Nauti mboka mosika na Kisangani. Amobali na ngai liboso ya vie. À part ya Manuel na mobali mosusu te oyo nayebi na vie na ngai. Nde alongoli ngai ya Kisangani aye na ngai na Kinshasa, ni leki ni yaya. Na Kisangani baboya ya Manuel, nakabwana na famille na ngai ti nakomi awa na Kinshasa, famille na ngai eyeba te. Famille na ngai eyeba te. Na ba grande sœur, ba grand frère. Grande sœur na mosusu aza en France. Tadi la japonaise abengisa nga na boya likolo ya Manuel me nayebi te oyo ya Manuel alingi asala nga na Kinshasa nasoki eza te ndeko na ngai nakende wapi ata lelo nalie lobi nalie te nani eloko lisusu asala te na ndima kovivre na ye na ndima bapasi nyonso Nayebi te soki naoke wapi. Nalinga ya Manuele makasi, nalingaka ye vraiment, aza mobali ya vie na ngai. Berger, oza poso aide ngai na ndeko na ata elamba pamba kabela nga na olata na ndeko mwasi te ata camarade te omona ata camarade na mota yaka na na ndeko te zonga lokola ndeko na yo Bongo lokola famille na yo pardon. Banda oyo Manuel asala te, bolanda ye te. Nayebi ke na souffrir. Penela, yoka ngai. Oyewa te kolela. Mobali no oyo oya awa ekomi problème. Tala bilamba nga nalata. Na capable ya kokota na ndako napesi yo bilamba. Bonjour. Je suis très bien. Yamani alingaka biloko te. Ovandi na porte na ye na mwasi na ye. Ntango akokota après oloba nini? Pe en plus non, natiki ye libanda. Ntango ozokende osala triche natiki ye libanda. Ah bon, soki oloba nini? Naza na ntango discuter mpo na makambo na yo te. Yaka kuna osala ngai longa alia. Nga nalembi bajete ma basi nalingi so bolinga ngai te okobe ezali tala omoni yo ata kutu kongo mpena mobimba mpena ko bato mibali basili donc nake nanga mpena kimaser so na moi mpena naoke kimaser te na bike donc nzambe aboma nde nga mpenza ko la charmante donc nakufa na nga natika na nga motu mwasi na na nzela loba problème otelemisi nga na eh, eh, s'il vous plaît eloko natelemisi yo moni nga nde na boye naona na kanda na otosenga baniongo nazwi te papa oza nao bato nano e eh, manuele. Bolimbisa nga nde nabengaki yo ya Manuele, Manuele. Donc ozo na mwana bato ya mokie. Outi ne kuna na mboka na bino kuna onyokoli mwana bato onyokoli onyokoli oye nde na Kinshasa. Mwana naza mwana mokie. En plus aza nano elenge aza nano jeune fille. Mais ntango ozo nzulite lokola ba fille ya bamamelo. Telema na wana eh. Opesa nga kanda eh. Donc eloko otemisi yango loba nga makambo mwasi na ngai. Manake boye azalaka te afanda naokana mama mwasi eza conseil oyo naopesa. So eza conseil batela nga alinga te. Ozobengaka problème esani esa problème esani problème esani. Nga na na besoin na ba problème na wana naza na besoin te otemisa oyo otolenga ma papa. Merci pardon. Elo natelemisi yo Manuel. Omoni mbongo na nga oyo nasalako ezalaka mbongo na ngai ya pasi. Donc na mizwa nzoto na nga mpena la charmante na mitia na nga ngo enrichir. Capital na nga yango omoni nga na balusaka. Bénéfice na nga yango naliaka. En plus so na defisi eloko na nga naokana nanu kanda ya bakilo bakita mata. Odefisaki nga nini oyo na yoka nga nakomi te papa ozotuna nga oza surpris oyo to nini. Donc mwasi no le 8 mars ti amibomaki alati libaya alati na deux pas oyebi place elamba ewutaki te. Kote bodefisanaki babilamba na bino omonaki elongi na nga. Papa mbongo na nga ewumeli nadefisi ya liputa na nga na valeur ya 30 dollar kuna ayokeli ye mawa soki natiaki 50 dollar azali na mbongo afuta te 5 dollar kuta opesa ngai avance abi ya mbongo ya biloko oyo otikaki do azwi 5 dollar apesi nga. Makambo na bino na nga wana na kati. Papa yo mwa mobali na ye yo nde moto okofuta. Nani napesaki accord ya ADF mais alobaki yo moto ofuta yango tayaka noko osasanga ba gene. Tisa loboko na wana naza mobali. Nakita ndoto mpo osala ngai mobali irresponsable. 25 dollars esali un mois na ndambo. Fongola mano yo oluka yo. Est-ce que ngai nayebi makambo ya 25 dollars na bino? To oyebi te etalinga te je m'en fous. Mama bolimbisi. Nayebi makambo na bino te ndenge ebandaki. Nayebi makambo na bino ndenge ebandaki. Kaka mpe ndenge odefisaki ye kaka ndenge 25 dollars olukaka ye moto makambo na longwa Bukavu yango. Obeta ngai. Makambo na longwa Bukavu yango. Omoni ngai na niongo na nga kutu ko obeta ngai manu. Obeta ngai. Nabeta mutu na Bukavu. Ngai mena obeta ngai. Okobeta ngai pena ekuta okoma na ngai okobeta ngai kwa mbongo na ngai. Pesa mbongo ngai. Tina trois tikala. Tiko te. Manu na otala ki mobali na yo. Yo na otala kati na yo na oyeba yo lelo. Na posani. De kutu mukie. De kutu mukie. Aluka petit mwa tangela. Yaya. Noko e pardon. Mwana mwa tangela. Otangela trois te. Yaya benga la police kuna yo. Okokaka ba jete. Police nini obenga? Bakanga yo pesanga mbongo na ngai. Inela. Inela. Bapongi ya buzo babima. Otuna nga nini yango? Yo to tosolele makambo mois de la femme nayebisaki yo. Nayebisaki yo okolata na fin du mois ya mois de la femme. Yo oke kodefa liputa ya mwana mwasi ya bato mpo olata kaka le 8 mars. Siko mwana mwasi wana bi opesaki avance ya 5 dollars mbongo okataki na mbongo ya biloko. En plus ebela 25 dollars oyo etikali na akopesa yango. Yo. Olobi ngai eh? Yo tope. Yo ezala na nini? Nde nazala boye nazala jeune fille to nazala mama. Yebisa nga na. Yoyebi age na nga te. Bino bolingo okomisa lokola mama mobimba boye. Liputa pamba nga nazala ti na fin ya mois. Toya na mars. Nazala ti ya fin ya mois mars boni nalata liputa. Pinela nabaki na yo eza makambo ya confusion. Basi bawelelaka bango nyonso balata le 8 mars. Mais nga nabaki bon, yo clôturer, o clôturer na luka mbongo. Siko mbongo wana oyo defi eza mbongo. Mama nene, mama, mama. Mama nene. Obengela mama nene. Mama nene mona tene ya nyoka mama. Ntango nga nagangaka awa nasimbi ye na nzoto nabandi kobeta ye nabimaka kaka mabe. Papa, papa na ngai. Bauti koyokisa nga soni na nzela. Mwana mwasi moko abengi ngai, oh ya Manuele, mwasi na adefa liputa 30 dollars, apesa 5 dollars. Mama nene nayebi eloko te. Koma mwasi akoki kozwa eloko oyo mobali napesi accord te mpe batelemisa nga na nzela bongo mwana mwasi akomi kokanga nga na bilamba boye. Eza na sens? Bosolola eh? Mama. Mwasi ya libala oyo atangami aza mwasi ya libala. Avant okende kodefa eloko oyo nkombo liputa ya nyongo mbongo ebele ndenge wana, il faut koyebisa mobali na yo mama. Oyebi souffrance oyo naza na kati ya ndako mama wa mopaya te mpa na ngai. Nayebi. Ye Manuel nayebi te akomisanga lokola so epe nini nasengi ye mbongo ya liputa le 8 mars baninga nyonso balata maputa sika apesanga mbongo nasomba nini liputa le 8 mars ye Manuel ayebisanga mbongo eza te naza ntina fin du mois ata yo moko mama pinela mwana nga mwasi mama. Hey, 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 yo, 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 kuna oke wapi? Tala, moto aza kuna, moto aza kuna, moto aza kuna. Moto aza kuna nini? Ah, yo bono nini moko ah. Mwasi na ngai azosukola. Eh. Soko mosali banga po. Bozala na bapo te. So mwasi na ngai bima yo okota ba mamu. Naji na naji na ngai sukola po, naji na ngai pena. Okozela ye ti ntango akosukola, nsima oyo okota osala biloko. Papa eh. Wumela kuna. Aosa buzoba, toza na ba droit awa kofuta ba mbongo. Wumela kuna. Enge. Yo, mutu alingi akota toilette, lupango eza yo. Papa. Eh? Yo kuma nani awa na lupango? Naboyi te ke alingi akota toilette. Mwasi na nga azosukola. Siko mwasi na nga abima po ye akota toilette. Mwasi no azali na kati ya douche. Biso makambo nyonso esangana kuna ata yo moko. Ah. Na yo pe mutu aza na kati. Kasi ti. Mama. Atelema atelema pe na bwata yo moko pe papa. Nazo sécuriser nde mwasi na nga. C'est bon. Ma, prends ton temps, sukola. Mokolo shara posa toilette kangaka ya kamataka mabanga kayo tiaka na poche. Kamata mabanga ma. Tele pokosi. Ma, tele pokosi. Voilà. Conseil Papa, nyonso. eh, nalubi boye. Oh. Oyo cash poche kola na. Chérie, prends ton temps, hein. Sukola bien, yeba ba. Papa, papa. oti na kati ya douche vraiment oyo obatelanga ti na douche. Mama, sukola. Ah, te boye te Manuel boye te. Eh mama sukola na yo mais asala mwa mbangu comme ça. Papa, bokolongwa te bopusana kuna. Yo oza kosala mabe. Oyebi nakamataki rapport na yo epai ya mama Adolo Swenga na Swede. Mwasi ya papa Gode Bongei. Adubi na ngai en tout cas senatieri aza kosala mabe na lupango rapport nyonso ekomi mpe na Suisse. Ezali mabe. Moto abenga na lopango pena. Biloba loba wana nga nalingi yango te. Yango wana okende koyebisa Mado Mbunga, yango wana omemi lisusu kuna. Donc nalingi biloko wana te papa. Mwasi na nga azosukola nalingi discussion te. Yo Mado Mbunga ntango akei nakendeki koexplike ye mbala moko ayebi bizaleli na yo. Ye nenenene na fioti ngoma. Papa akoya kosalela yango wana malamu akende kuna bo bo créer un bon pot, un bon pot. Bon na cantine mpe koki kokende. Papa kasi. Chérie, prends ton temps. Mama sala mbangu, prends ton temps ya nini? Papa. Papa. Mama sala mbangu, ezali nini yango? Papa. Ezali nini yango? Oh. Lokota. Na viole territoire ya mama. Eh, longwa wana. Baya kokanga ngai ke viole. Mère, nini o? Eh, bien choco. Kale. Nazali. Omona te ketele. Biso ozali na date. Ah, mwana père aleki adayaki banini nazali kuna ti bavide bamakambo nga nde omona azongisi oka. Nayebi te. Ah, mère boteki ti eh. Comment ça pressé tokata te. Ah! Grand de mère. Oyebi nga alingaka ozalaka na peuple nono oyebi so naomona o souvent rapelanga mare nanga akenda londres ye akenda ne londres kala jenny lema pario mwasi ya pembe mare Aquarium natindi yo aquarium telema yo peti nini yango nango sanga aboma yo aquarium natindi aquarium bozosolola opesi adresse hotel opesi adresse hotel aquarium wana mama nene eza kombo hotel te mwana mobali azopesa ye kombo hotel aquarium aquarium mama mosusu te hotel te papa soki ozoyebisa mwasi nanga nini namoni kaka ser na ngai ya quartier ozola nene omoni azokangama obetaka boye nazala bapara toni papa nazoboma mutu na lupango oyo komisa bakanga lupango na yo papa mwana mobali oyo aye kotoka mai nazoloba na nga mwasi na nga bakuta na hotel aquarium lokuta pepe ya nga tozola la mère ma mosusu azotuna nga makambo sunga mutu napesi ye place po atoka mai atuni ndenge elo te. Eloko te papa na ngai. Yo, eza lupango ne yo mutu kutilaka bango mai. Papa, est-ce que eza normal? Eza normal te mais yo nde. Mwasi ya mutu azosola nde na litoi, na litoi. Nasali eloko te. Yo maswaku. Nasali eloko te. Maswaku. Eloko maswaku. Maswaku. Nga natindi mwana toka mai awa. Ah, yo kamati ye ya kubeta. Eloko oyo moto abeti ye. Papa, yo otindi mwana. Oh, papa, zela, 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 zela. Yo otindi mwana yo atoka mai te. Otindi mwana yo asola na mwasi na ngai na litoi, apesa ye adresse ya hotel. Yo olubaka kaka na buma ba. Papa, oh. Yo oza kolakisa nini na lupango oyo? Oyo lupango leyo, lupango ya tati leyo, ya mami leyo, nyama zoba. À partir de maintenant okamati na ndako oyo nalingi komona yo te. Tokosuka no na commune. Tokosuka na commune. Commune. Commune.